Mboti na bino tu bobo za kola na ngai ezanga noko kanda o na za na ngona ko pesa mutu mboti te nyao nyao na ko pesa yo mboti te sandi beka te na ko pesa yo mboti te we vienne real bientôt na ko pesa yo mboti te Billy Rose na ko pesa yo mboti te n'esprit a bien donc nazo ko prendre mutu te na makambo yo komi ko kene mbilinga Angelica, soki Madeleine, azo like ba photo ya Nana Ketchup, ba image ezali. Ngana na motema naza komituna, oza pour nani, oza pona pour Niki, na ba video na tozo mono zolo ba Niki, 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 mena sese kuno zoli ape Niki lisusu. Foko zala sincère ndeko nanga Angelica, soki olingi mutute, Loba kolingi mutute tozana demokrasi muto ya futa kapeyo azate ozo sala makamboyo pona bolingo soki olingi na yo nikite zala claire loba kolingi na yo nikite tomoni koza kolake ba banini ba Instagram na ba Snapchat yonan nana ketchup za somos ngana zomona ke komi penza espion Ozako spy batu, ozako espione batu indirect na kati ya CC na ba video za koloba oza niki me oza wapona kozwa ba information okende ko pesa kuna paske tokangi yonga na kangio pena la medal dal esaki oza ko like ba video ya nana ketchup en tout cas balobaka Donel dita ota soko pesi ta Tanango, okozwa ba réponse. Na ebite soki Angelica zo salango pona nini soki za crise ya pouvoir, crise ya leadership ndeza na kati ya team niki na ebite. Eloko na koloba, koza la leader eza na bilobela tenenge na lobaki na ba video misusu. Video eza pona yo Angelica yo na sina lobi deja osi yo koprande. Soko za mwasyo ya koprande, koprande. Me ba presyo boza koya nangona internet ya ba intimidasyo ya koloba yo muto yebi, yo muto yebi. Déjà tosi ngana ngai na ebi déjà position na yo eloko mususu na ngaki na bakisa ezaki bobo sana teke makamu ndenge za kutambola tozokende déjà na suka mutu na mutazoe ba position na ye esika tuza ko chafali tuza ko chaniki tuza ko chanana tozomona ba makamu yote déjà kumonana eloko na za kumona kaka ya flu na makamu nyoso lisusu deuxième point ya flu a part Angelica Madeleine flu deuxième point ya kiflu oyo Nazomo na ondire nana ketchup penza azamwa si oyo soki fali azangi mbongo akokiko kima fali mana na facilité azamwa si oyo alingi visibilité alingi mbongo alingi influence yango naza kondima ete ke solo ke fali azana kati ya petre azaga garso moko musicien le plus souffrant na ba musicien nyoso za fali pupa soki botali na ebandeli ya fali galere na yo azalaki nango nana ketchup akima ye penake kosala vi na ena mundele soki kuna ye simbaka nde lelo tolobelaka makambo ya nikite nde akenda na ye pena na mundele me kuna ye simbaki te ayekokuta niki asi asukoli fali Aye kukuta niki asi abongisi fali. Akuti niki apesi fali makambu nyoso oyo fali azalaki nango na bezwe po a evoluwe na vi. Bapese fondation. Niki afasone ni fali apesi fondation oyo falaki apesa po a evoluwe. Telema ke nana ketchup alelabo mengo alinga kabiloko ya free biloko ya ofele ayeli susu na maboko ya fali ye alinga kaka bomengo kaka yende kaka ye lelo akomi ko utiliser bino lisusu koko ma ba espio na la team niki kaka bino apre ko sale la bino ako utiliser bino akotika bino pe akozala na bino te po yaza mwasi ya ba intérêt sika intérêt na yeza ndesika bo okuta ye lelo
bino banjelika bakomi kosali ko utiliser bino. Je suis sûr et certain baza kosali baza ko utiliser bino, surtout batu mingi baza na Congo wana na Afrique baza ko utiliser bino, parce que $100 ekolobisa bino bilobela, $100 ekonini kosili sabino valeur pona koya ko détruire eloko yo ezana batu babandaki yango bazo memango malembe malembe bien bino boye ba $100 koya ko panza bino. Na ebi bie ki Angelika wana asali saki penana ba masolo ndenge Sara kota ki prizo asali saki. Me, ko sali Sara tola, cela ne veut pas dire ki yoko yako detruir makamu mususu. NKP asala ki musala na ye, ezape na bato basala ki dalombre, ezana bato ebele basala ki musala na nivou ya ba internet te, basala, teki maboko na CC, na molili. Bino bozoye bate Angelika azao leka na tele ozo bangana sali bo ngana sali bo mezana ba verite mususu ta musupe Angelika yebi yangote ba ezana makambo ebele ezai ko leka na sin na sepe na boyi po muta ko prendre za la ki passe melelo tokomi komona ngai nazomona Angelika akomi bakubanini bakorompre ye deja basi bakorompre ye wana bondi melanga na ebisaki bino kala makambo ya demer kala sebeti ba 1 mois et demi makambo ya demer bato bakipaki yango telele ko bima na lobaki makambo ba makambo ebele na lobaka bato ebele babenga nga profete pona lobaka ba makambo mususu na za ko analize ki toko pena makambo nenge za komona na epi na lobi a partir analize oyo likambo boye ko bimela ezo bimela kape boka na pe date ya leloyo nana kesha pe akotika na nafali kala mingi te bakozala te bakotika ye na kwebisa bino te pourquoi na minute oyo me fali na nani oyo nana na kechape ko kene musika te eko kene musika te wana nde ba realite ba vraie realite ya ba analyse ya makambu avec ba spirit eso toza kozwa bango bo kene musika te bazo kene na kokabwa na kala mengi te sika bino ba Angelika bokoma na position nini so er makamwane kokoma parce que ozo ganga na ba internet na banini na yo na ba live na yo tie niki ozaniki ozaniki mena sesen kote mususu ozana ona na ketchup to singana si na yebi yango ba mas banini baba je o ozo sala c'est bien ozo sala yango mena suke komemela yo nini $100 wane kopesa yo nini na vi e komema yo pe poto te $100 wane komema e kopesa eloko na vite okolia yango et puis c'est ça suffit. Meni kimenga na association bakotika lawana lelo osali makambu o décourager bato o décevoir bato soki bato bazolo sala émission mibale misatu mine balo bake yo ozo sala ba erreur salo sera o se reprocher pe na likambu quand même de temps en temps. Pourquoi balo bakaka yo? Pourquoi balo bakaka yo soki Angelika Madeleine? Pourquoi balo bakaka yo? Ça parce que eko ki kozala ke osali pe eloko moko ya bien te alors eza eloko oyo olingaki yo se reproche otala nanu eloko nini osala ki ya bien te il faut pas kolobaka ngai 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 ba nini oyo ba kamera oyo ekomi kokosa batu mabe il faut kozala réfléchir objectif na bino eza nini soki oza pe nani ki ya solo pourquoi bokangama na ba conflit ya pamba pamba na NK pourquoi okangama na conflit na NK en kaza fami moko soki omoni bie azako travaye makasi. Bozo koprande makambute. Ozo koprande makambute. Nga naza desi na ba komportema na bino antuka. Biso toza wapona kosipurte bino. Boke ne liboso tope saka bino ba mayele, ba courage, ba conseil. Me awa mikolo mutu na muta komi yende ye, akomi komi sala. Avek sabato ba kende ki musika te. Baza ebele batu bakota na ba internet bakende musika te obeta ane moko ya mibale mutu asili na ye. Me antukanga na sukeli awa kose ezake zalama ya moto swati ya malili.
Il faut pas qu'on soit la katikati, tu seras vomi. Pona choix na yo, eza carte ya mundele. Pona carte à suivre.